Le oyawa epesi nango kitoko Hmm. epesi malamu malamu tolie na biso pe tosepeli Vraiment. me na bakote mosusu kolele ezali Sango moko. Kolele ezali ba, mingi bazolela makasi me na epa na biso awa antoka moko alele aza te si abozwi vraiment ou bien ebimi na kokoso po ya des fois tozoyoka kote mosusu kaka na kinisalaka bato mosusu bazolela toyebi te par rapport na bino. Bamosusu bazolela yango nga nayebisi yonga mabele eza difere lasi biso toza na se sawa eza neti mabele ya plateau ozomona ngo ndenge ezali eza mwindu eza potopoto ozomona na makolo na biso na maboko ndenge ekomi ndeke eza neti mabele ya plateau awa Bote balandia Fantastique Info TV et ya chaîne bolingaka partout et bisika na sozana bikuke na bino bo pesa biso confiance bo hotel la biso na kati ya ville province ya Kinshasa et kapai wapi na kati ya République démocratique du Congo et magazine Fantastique Info pe wapi basi kozala et awa bongo to ye kobeta li solo et mo moke na wetali concernant ya récolte ya nguba et na ba mama ya ba moko oyebi équipe ya Mama Micheline toza wana bango moko bayeba ko se représenter et na ba combo ye balandi biso ya sika et ba meka mpe ko yeba bango pe lisusu elongo na ba libota ya Fantastique Info TV mbote mama mbote papa et mama pesa combo combo na lisusu combo na matuka Madeleine mama Madeleine mama Mado mama Mado a tozali bongo wapi awa tozali na mabela ya Salawa na Kinsala 1 ou bien Kinsala 2. Awa toza na Kinsala 1 ya para. Et la fois passée to mona ki bino ete bosila ki na kolona nguba to ya ki to mona ki ne bolona ki nguba bolona ki o ba bengi de susu masango et to ya ki de susu kota la bino lenye kan ngo bandai ko circuler yango ko mettre yango et propriété pour que biloko e bota malamu mais lelo to moni siko bino to kitina terrain to moni lelo nguba yango récolte c'est si na kobanda toni to yeba et obeta mo li solo na bandeko oyo ba ye asika na kata Fantastique Info TV lolenga ni nguba oyo bandaki pe nguba oyo lele komi na niveau ya kolongola yango kokata ngona maboko obeta mo li solo mama nguba oyo bandaki to lona kango le 20 ya 10 mois awa to ye kobanda siko na kolongola esala kaneti 3 mois yango oyo ngonga na yango ekoki ekomeli yango omoni tozosala yango po biso pe tokoka kobikela kaka wana vraiment et puis par rapport ya qualité ya nguba o bolonaki olingi kobetela bandeko Fantastique Info TV bameka mpe koyeba bolonaki sorti nini ya nguba na kati ya mabele oyo tolona eka sorti na biso ka ya nguba oyo biso tolonaka oyo o tokaka ke nguba rouge ezali nguba ya pembe ezali neti mabele oyo yaki sala 1 eponi te na rouge na pembe ebotaka nango kitoko mabele mosusu esila vitamine rouge esimbaka te ya minene esimbaka te malamu ya mike bayanzi emena bino variété bolonaki variété bayanzi biso tolonaki kaka nyonso tosangisi kaka ya biso kaka bandundu kaka nyonso bandundu bakongo. Et puis par rapport à ma belle au place Bologna, oh, c'est la première fois na bino Bologna. Ah, bien ça déjà Bologna déjà. Oui, Bologna déjà. Vous avez mon associé au tali ma belle nango yo, et ça na protéine nango dengue mousse. Et ce qui au tali nango moins de nango. Et kokani na wo yeso be konata. C'est à dire que ah déjà Bologna déjà. Bologna déjà. Mais dengue ni ni ben mousse par le baraque. Non, ceux qui placent déjà Bologna après avoir na kotia lisusu même culture wana fosi après 3 ans 2 ans point ni bino bolona ki ane wana bozongeli yango lisusu awa tolona kape ekokisaka 4 ans avant tozongela 4 ans bozongeli lisusu ekobota kaka vraiment neti mabele wana biso toke lona kuna ata bozongeli lisusu deja ekobota lisusu te c'est à dire que awa soto tali bien humidité zali mwa mai zali mai poto poto eza neti mabele ya plateau vraiment mais kotala ete tomoni kaka nguba ndire mute pesi pourquoi pas masango epesi masango pe ezalaki nango me kaka tolia yango na bato ya kosangisa awa
Vraiment. Bandeko balima tuna mama mado na lo ne lenye ka ni bolona ki na mesure na quantité bolona ki et bolona ki a peu près na combien d'hectares au bosangana ki bino nyoso n'espace au bolona ki aye bite to zo aka montre na montre za na mesure na yende nga zuli et ki para hectare te et puis par pas et tanti na yende nga zo ndengo ko katela par rapport maintenant à la récolte, récolte c'est 100% et si vous avez vraiment ou bien et bien, il y a des photos qui sont à côté de la car on a la et tu as évité par rapport à la bino. Maintenant, par rapport maintenant il y a côté à la bino était aussi colonne nguba penguba ici na kobima au lobby était à résister puis il y a 100% et ça bon non maman 100% ezalaka 50% pe ezala vraiment ndenge ezali. C'est-à-dire que la quantité ndenge yo saleli. La quantité ndenge, mais la quantité saleli c'est-à-dire que pesi na ngo quand même. La quantité nga na saleli ya moke et pesi na ngo pe bien. Vraiment. Maintenant wana to into yi ba ete bo comme na suka ya récolte bi ba ngo bezana na poto zomuna na place msu makasa msu ya kuzika to ebite zana ya kukufa. Na mesure ya bilanga na ngande na zokenda ko kula boye. Tisu ka bisika na suku sila ki. Awe go zala ti ne ti ba vendredi na tisu ko kula. Akamnyo sisi. Vraiment. Et puis, na, par rapport maintenant, il y a conseil aux opés à la bandeko. Oyo, le ballon à Kingouba, appel le loba joué échec. Conseil aux opés à Bango. Conseil n'y n'y a pas à papa, n'y a pas à Ponyaka, n'y a pas à Salaka. Batna bat, bayebi déjà, babisika, n'y a pas à Katra, bisika na bino. Tu kata katan, moussous, ma bela, on dengo au koti, ouye bate. Ozo mon angope, ma belle paye a bien, mais rolona, et logote. Neti kwa na salade biso bilanga mususu to sala kakuna na ma Michelin melelo soki na yebisi yo nguba otoloni kanditonga na lone ni awa yango pe na lona na salade yango na zo bete ande kuna ngayo oyo kuna ata eloko esimbite vraiment na stadi ka sota libe mabela kin sala ezana ba kote na yango simba ka kote na yango simba Merci beaucoup, Bandeko Fantastique Info TV, je crois, toujours Tamboula. Et tout le monde, maman Mado, maman Madeline, Azosa Moussala, et voilà, tout le monde, maman Nabiso, et puis tout le monde, côté au bassin, Tondi, Naébité, et depuis tout le monde, on a sali dans la Bandaki, ou bien, et Ouézakara, il y a lobby. Bote, maman. Bote, papa. Et comme je suis un peu, c'est représenté de Boussa, Bandeko Fantastique Info TV, je suis un peu, je suis un peu, comme bon an, Soussou. Comme on a ma Souza. Maman Souza, Maman Souza, to mon abino moi kala et le lot to yel susu kota la bino le kan boke na pokomi na moment ya récolte. Donc tout na bino ce qui concerne kota ba nguba yango et obolona ki bomoni ngonde ni resiter pe si malamu ou bien et difficulté zali na kota ya mabele. Na kota mabele o yawa et pe si nango kitoko. Et pe si malamu to lien na biso pe to sepeli. Vraiment. Mais na ba côté mususu pole les ali sanga mawa pole les ali ba mingi bazole la makasi mais na e pa na biso awa en tout cas moko alele azate moko alele azate c'est à dire que ya ko tala boye journal les ali première fois ya ko longola non oh première fois ko longola déjà pour peu combien de tours oh ya wanete ça to bandaki déjà ya bandaki awa samedi Abandaka samedi ti lelo mardi. Lelo mardi non? Lo mercredi. Mercredi. Yango tozaka na kolongola. Na moni ete c'est comme si bo si bo côté si bas ba sac na bandako. Toka wisi ya ko kawusa tozo kawusa ya ko lia tozo lia ya ko teka pe tozo teka. Bana pe bazo ya ko zwa. Bande ko ba tu na ete ke variété ni ne pe qualité ni ne nguba obni molona ki na mabile o pour que le longu be magito ko boy. Nguba na biso ka ndege to somba ka ya biso bandundu na ba to bandundu.
Oye yaka na nani na re wana na wana tosomba yango yo eboti kitoko ya minene ya mike melange to sala neti mabele oye pona kana ngongu bate ne rouge pe simba kitoko kitoko nyonso mabele oyawo kaka a parti ya awa mabele pona kangu bate oche ya minene kobota oche ya mike kobota epona kate vraiment maintenant après avoir tantôt yeba les susu et tomoni bino boza na kolongola bozo recouper matiti o tomoni à côté et bozi tantôt yeba ete matiti o et bosala kana ngo vraiment les susu nini et après avoir kolongola nguba matiti oyo oyo to ya oyo to zo balo oyo to zo mona oyo nguba oyo oyo nguba oyo to awa ezande suna musala te ndenge za awa toko longola ngo sokite kawuki ale tutumbi ango lisusu moto awa tozongi sili susu nguba awa tozongi sali susu nguba donc kaka même moi toza même ane toza li bolong sa susu nguba oh ya solo pe je vous paye ça paye 60% donc c'est à dire qu'au bétail moi le solo pourquoi bolong sa susu nguba la ma belo tandis que toi avec mon nguba c'est ça pour que j'ai la susu qu'on passe entier sur une année deux ans te nandenge to baloli awa proteine ezanan ezanan mosali remark mosala kaka bongo tolona kabongo toloni ale tozongi sili susu na stadie ke na saison be o tokoti bongo bochele susu nguba elanga mukio tozokota omati tokota elanga munene nguba ozada ya bolongoli nguba na 5e mois vraiment 5e mois ale to bandi kolongo na stadie matiti oyo ko servir bino o babengi fime tozotumba ngo moto ndenge zawa soke kauke ale toche moto tosangise na bamatito ya masangu totumbi moto ale sema toche lisusu et puis conseil ni ozopesa bandeko oyo ba sel échec na ne oyo na ce qui concerne côté ya culture ya nguba nde bino muloni et pona bango tokolo banine eza ndenge nzambe mabongisa nzambe soko ozwi eza mabongisa nzambe soko ozwi pete eza mabongisa nzambe kolemba musala te le mususu biloko yo muto olingaki okufa me biloko ekufi yo muto obiki oregrete te okopesa nyonso na nzambe eza moka na nzambe eza mabongisa nzambe sikoyo tokoloba nini biloko akoloba eza te nde balemba te mosala balembaka te lelo soki mwana oboti mwana mwana akufi eske na nsima okobota lisusu te okobota balemba te bakontinue mosala mais maintenant tout le monde bino ba misusu et botier on a basaki ezo eza exposé na kati ya moyi tonto ye ba wana role nango ezali nini bo otekango na banguba ya kulia na balabala ou bien oyo wana ndenge to tena moyo wana ti DJ moi yango to kolona lisusu oh yango yo se yavi bino lisusu na kolona to loni ndambo e kozanga obaki vraiment sko ya mayi bo bozote kango sko ya mayi ya mayi to oteka ka bo ya mayi kaka me oyo wana tokocha na moyo ya mwana tokulona lisusu na DJM vraiment merci beaucoup bandeka fantastique info tv et na moni wana tokomi na suka emission na biso moko alelo tomoni mama Mado tomoni ba mama na biso ba jetre Suza et bisika ba siko za nakati ya Kinsala 1 et pa ya mboka papa Raf o tomona kina debi nguba ndenge zalaki pe lelo tomoni nguba ekomi mena ebimi na poisa c'est-à-dire qu'il y a beaucoup de mal tout le monde a un poisson et tout le monde va maman bazo yingola yango pona ko tchana sa ki pona ko teka to équipe a pesi biso ba conseil ce qui concerne na bateau yo et o ba sejiri na ko tomber na échec et za vraiment likambo pe le souci ya mabele et za pe souci likambo ba bengi na o ba bengi koneli et surtout likambo mabele vraiment faut ko tala na ko beti na ombela après avant ya ko tchel loko faut ko tuna et kitini ba ndeko wa chaki et puis faut voyer bape le susu et ko tcha bi tcha te ko tuna ko tala vraiment et na ba oba sala mabele wana et ceux qui yoku tcha ni pour que il ba ko pesa vraiment na moni pesa le susu moko ya experience le susu ya yo moko mukolo terrain ya ko tala le susu ya ko tide ya ko comprendre vraiment terrain non dingi zalaka ya ko yeba ete que non espace vraiment on a zali elingara mingi culture o ba bien peut-être dongo peut-être ba bien na kombo ya mwenyi made sunyo so tout ça les amo ko ba leçon autogi na kati ya ba terrain o ba benyi ma nyungu ba si na kusimba te wana tukuta ni bon na mikole za liko ya mbote mingi na libota movimba na mbote ya trop na ekipe mba fantastique info tv mon coordinateur mama Bukite
Et je suis sûr, moi c'est PMB, je suis trop. Je suis un bon ami sur votre chaîne télévision, magazine. Qui a bientôt.